faire égola et l'autre zone les kelanga na makambu au nyosuti ko salema na Adidas Arena exact professionnalisme na yo qualité artistique na yo na ba vidéo on e uti koleka na lobaki oza l'homme mythique ozoya ko défier ba musicien o nyosu baza ko luba bango nde ba leki mais en tout cas grandeur na yo artistique et le kelinga et na lobaka makambu ya faire gola na yaka na ba qualité artistique na ye na yaka na ba qualité ya ba savoir faire ya faire lelo na moni pe ba golois e belé bat o ba kende kotala faire gola ezape na ba meloman ya bonne musique bazalaki wana o kende ko savourer faire bozo mona organisation baza calme baza propre na sentir qualité yango wana car je parle de la qualité donc faire aza ko mema idéologie ya qualité et puis ba fane na ye baza pe ba fane ya qualité ba fane ya salité bazate ba tulokola ya ba journaliste ba yaki ba journaliste ya qualité ba journaliste ba donc ba professionnel o ba tangela pena makambu bazala ka panchete quand baza ko lobela même faire ozo sentir que baza ko se situer toujours au milieu du village baza na tendance ya ko chrétien mututé na minute o baza ko so, ba ye ko konini ko ko lobela concert à faire égal et puis baza ko lobela ngo avec beaucoup de professionnalisme le long de la monique Congo na biso za kana ba youtubeur rebelle depuis fali à loba ki yende fali bato o ba yaka na ba musique na ye ba qualité ya bato ba yaka na musique na ye na ba qualité ya bato na moni na musique ya faire lelo na moni différence ya solo entre ba vrai fan qualité pe ya ba fan na ba amateur fan ya ba fan o ba amateur ba yaka na bo kipe na ki, ya ki amateur mutu ata moko te afingi mutu ata moko te a dénigrer makambo ya fali bango ba yende koyoka musique faire ye moko era bandi musique ya bik ok et comme itango ya chanter ye aye koyemba et puis asali makambo ya mabete alobi aye koyemba et puis approuver batu ke eza ya solo ayaki koyemba so botali ndenge abanda koyemba banzembu na ye ebandeli ya koyemba ti asukisi et professionnalisme kaka na ki professionnalisme eza na batu ebele batu komi koloba tellement ke bamoni ba videos zo circuler na ba réseaux sociaux ba komi kosale lango polémique ke image eza claire ete eza molili bandeko bino batu oza kolanda ba video ya ba téléphone bozo landa ba vidéo oyo mutu atie téléphone na ye bino pe bo capté ya téléphone ekobima na qualité ya bien te bozela pa comme faire azalaka professionnel nga na ndenge na yebeli faire depuis ba concert na nyoso za ko salema aza ko tchela kabiso directement na ba réseaux sociaux total to jugé soki nanu faire atie clip atie concert ete bosa jitete parce que ba image ya solo eza na batu misusu ba image bino boza kotala na réseaux sociaux mingi eza ba eza ba image ya na kobenga ngone nini eza ba image ya téléphone eza clarité bino bo kende na ba makambu wana te bo kende bo luke la polémique et place eza te to lobela nanu ata soki image ezalaki bien est-ce que faire ayembaki bien est-ce que faire akendeki organe bo tala makambu faire asali na concert boyoka musique, boyoka chant, boyoka orchestration, boyoka chorale wana. Et loko na ko yebisa bino ba wario surtout. Soki bozalaki na capacité ya ko bloquer faire na Congo, bolingaki bo gagner na compétition oyo. Mais comme bozalaki incapable, bozui ba élément oyo facile à ko remplacer. Marc Aouz, ye aza guitariste. Ba guitariste baza ebele na poto ata so bokangi bo bloke moko. Ba guitariste ba kobeta. Mutu oyo ifalaki bo bloke. Ezalaki fere. Mais comme boyebi bien ke. Fere aza elema moko nizible na makambu na bino. Bobosana ke fere aza kapabla ko yemba ba voix nyoso. Bobosani ke fere a ko yemba toutes les quatre voix ya musique. Et puis a ko yemba yango bien. Soki ilusi ya yeti boyebi ke fera koyemba yango et puis bozo bosa na ki bandi kolanga so na bandi ko detaye makamboyo na risque ko tout a fali na ndenge ya mabe yango na za ko se réserver na za ko se réserver parce que ce n'est pas normal mutu aza na visa ya ba 3 à 4 ya États-Unis
ba bloquer na Europe, ba bloquer na visa ya Schengen, c'est impossible. France est le qui États-Unis, ce qui États-Unis ça la contrôle à makasi. A plus forte raison pays local la France wana, c'est inconcevable ba boye la mutu visa ce qui a na ba visa États-Unis. Et ça quelque chose ya louche o le kaki wana. Yango na kosenga na mutu local la fali, zala moi na maturité ko banga ke lo côté. Ce qui au moins que osa ko déclencher ba compétition, zala capable ya ko assumer compétition wana. Ozo banga sika mutu oyo nati lokole amemela biso ba révélation ebele oyo biso tozo kuka ko révéler te lelo. Nati lokola lobaki ça va faire mal soki asali kining asali interview na kining. Donc mutu wana déjà abangi saka ba kote a fali. Ezo kende directement eza facile to détecter ke fali mutu aza sima makambo wana. Sika bino boza ko banga kiningu. Bobangi boyebi ke soki mal cause ya ke na poto faso a koloba. Bozo banga ya ilus parce que ye ba petit donc bozo banga batu o baza kutu na niveau ya ferité batu ba, donc batu fer aza ko futa batu baza ko défendre na baza ko dépendre na fer nde batu bozo banga e bongo sika soki fer egola ye moko abandi ko sala makambo batu na basalaka boko boko suka wapi sika mutu oyo bino bozo bozo linga ko freiner alobaka na yete asali eloko ya mutu ya oye sali makana miziki ya Kongote. Depuis annonce ya ba Adidas na ye, azo lobate, azo sala emisyote, akeko sala visite ya sali, alobi eloko te, azui kontra ya kufungula magazin na kombo na ye, na kompanyi na maison ya bilamba, azo lobe eloko te. Boluki si ye place nyo sa azo lobe eloko te, paske, sagesse elobi a force ko loba mingi mutabeta kama baku ferie moko ebeke soka lobaka ta mususu agati abeta mabaku yango a préférer ko za la calme sika calme wana ebangi si fali calme wana ebangi si badeni les ebangi si batutu yango fali asali moyenyoso akoti sa ba espio pe na groupe ya nani na groupe ya ferigola makambwana na lobaki yangu na bemisio, mena kuya na detay ya ba espio oyu, ba yaki kubanda kupesa pesa ba nini, ba information wana, ba emisio wana ezali ekuya. Na minicho yu, na ngina bibi sabino kaka, la kalite artistique ya feri, a ete au niveau, a ete excellent, a ete vraiment, ba niveau tozae ko zele la feri gola, yango place ya meme biso, ndenga zalaki ko yemba, ndenga zako sili sanzembu, azo kota ba kontri tate, ba musicien na ye bazui ba voko na bango ba yembi, et puis ba vokal nyoso ba musicien na ye baza ko yemba, batu bazo yemba yango. Eza ba nzembo deje e kapta batu. Et puis ba nzembo fere gola zo yemba, ba nzembo ya dynastie, eza ba nzembo ya kalate, ba nzembo ya dynastie fere aza ko yemba. A yembi kikangi yu, a yembi ba nzembo na ye ba visa, ba marato, ba nzembo e yokami penda batu ba kapta ba nzembo wana, baza ko yemba yango, et puis ce n'est pas n'importe qui. Nazolo ba eza toujours ba golois de luxe, ba golois ya qualité, bango batu ba keneki koyoka, ba keneki na concert. Et puis, fere ateki concert na ye koleka ba musicien tout na Congo na répété ango. Plus de 43,115 personnes ba kota ki na streaming. Streaming wana, soki na na prix à 20, na zoti ango na fois 20. Et comme déjà na ba 800. Et bon, ce qui est là qui est à $30, et ça déjà un million de dollars au cas de faire à sali. Bande konanga, tout se pèle à la likambo ya bien, tout critique à peu likambo autre, et ça a critiqué. Nande konabino Gilmas, na kobunge la ka jamais moutou, na ka toujours pour na koloba ba vérité. Na ebe ke zana batu ebele bazola nanga, batu ebele bazola nga ba se contacte nanga, na zola nga soute makambwana parce que ba waru ba komi ebele bazola benga, ba waru bazola benga fort. Kolobake na solo la soki na Charles soki Kelly Charles Ton soki nani ao azamo o mutumoko boya benga bige non mukozana posa solo nanga mukozango nani Kelly Charles Ton nde nani ngako za azamo konzina bino me azamo konzina ngati na kolobisa ete parce que ngana za lakana carnet de charge nanga na lobaka makambu oyo za isengeli na loba na lobaka jamais makambu ya mutu. Nga je parle selon moi, selon mon cœur.
Vous avez un esprit à bien, vous partagez, vous commentez. Tout le monde très bientôt dans l'émission Moussous. À plus.